mbote na bino ese ngomo na bino bozo kota tope ma mwa mke pona banyinga msupe bakota nanu. Non, partagez-moi mon képo na to banda. Aina taka tanzimbo ni bande di boy pona boyo kame YouTube aboya banzimbo abatu msuso tanzimbo na bato ba partage la nga na YouTube oka ba boye kota poiza na nzimbo bulimbi sangai to sinyala ka boy po bato bayi baki mateza. Ok. En tout cas, le sako, ba yenge, ba mbote na bino nyonso, oyo, le lo lisoso, bozi pena batango na bino pona tokuta na boye. Na kumisi bino, pena tombeli bino nyonso, iyenga malamu. Ndeka to bali umu kulanda anzambi, po batu babunga marabaki na baonda kwa anzambi, baki ndaka abe iglizi. Yonto luba awa nda anzambi zala awa. Po matea oe lika awa. So yivu ma osale liango. Yo ozwa keke shoz na abomo inayo. Para kontri ba matea o baki nda ozwa kane be iglizi. Ezo bebi sabato mitu. Ezo kabula ba fami. Ezo kabula bana na ba mama. Dok ndeka ka na makomi na ba mwe koma. Mana yaka nangate pona mema kimia mena yaka nde pona yaka nde nambeli pona kata. Iza nakata Bible. Ba vese wana. Kote moko ba sayo lukola ba fuli bino. Kote moko ba liye bino. Ba tse bino na ba confusion me mwebo komprendre zate. Alibo mwona bo sambe la bino nosu bo kumisaka moto moko mebo wana bino na bo lingote. Kwa kuyinana kuyinana. Jalousie na jalousie. Paske.
iloko bokwa na kati yana makam mabime batangi la bino makam susu. Matondo mingi. Lelo na komisi bino batu bozalia wa Joseph Prosper Tandu, Nathalie Wumba, PM Matondo, donc bino nyoso na zomona bambote na bino. Bayenge na bino, Masweki Milandu. Naomona a parce que nao partager. Donc, lelo Matea lelo na ye na batanga ba wisi. To partaje yango, bato pe bola na bo partaje pona ba mina bino pe, bazwa mwa Matea, pona kato bika. Na ye na batanga wisi, ya. Batanga wisi oyo. O pe lisu tanga wisi. Apoe oweza babenga ngo mondongo. Ya bambu mamobu wa mike mike na opese explication. Mondongo, eh, pona banzoto na biso nye zo beba, basante zo beba. Yango na ye ko lakisa mwa babilo kebele. Colette Nzinga. Bonjour na yo pe siko zali. Joa okembo ndombele. Ese nkomo na yo ji lutomisa. Bambote na bino, o mondongo, eh. O mondongo, eza bambo mamwa mike, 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 mike. Bali ango kutobuwa kika bolie. Donc, eza ka pona ba rappel, pona ba sante na biso. Bilo o musubo ye baki na bino ango, me ebo tika, to tika o sale lango. Ba sante baby. Na oto pase penza, semeni mo ma be. Semeni mo ma be na pase. Ya mawa makasi, mawa moko na yoki, semeno mobimba. Nazaki nangaka na ba mawa. Ngaso na ba mawa, defwa na lela apenza, o kompwane teke na o lela, likamsuta msi omo ya nangweza ngo normal, menga penye lelisanga. Ya mu ya makapaye, esi onkomo na yo, tonton Gérard, esi onkomo na binonde bozo kota, donde na utso loba, ba mawa na olaksa ba biloko wana oyo na ye nango awa poto to sola na bino okay Colin Zinga olobi toza na conférence ya ba mama ya diaspora na Suisse bo invite nga ipo mezate koma na Facebook nanga na privé ah comme ça pona na ye ba bien na ba jour. Bon, mon nga na oyananga. Ya lufinzi ngudimbesi mama Kongo. Esengo mingi. Jus d'orange. Esengo mingi nde bozo kota. Elo ni le nalina temela. Avana laksana batanga wisi. Avana laksana biloko ebikisa abiso oto tobosana. Nina loba makambo evandi singa yi poso mobimba na mawa. Ok, mama Colette Nzinga, merci. Donc. Landa pe mate ya kokete za wana. Nzaya, nzaya diyo, esi onkomo na ombuta. Siko yo, afana laksa batanga wisi, bandeko. Mawanangana leli tro semene o ezali separasyon o toza nangwe na bi makambo etali bikolo. Bikolo vrema bandeko, hein? Pasi na motema komato okabwa na boye oyo muluba oyo mukongo oyo mungala oyo nani vraiment bikolo nyoso ane botami na Kongo tuza biso nyoso bana tata moko mama moko ba parents na biso baza ba Kongo tata na biso Kongo mama na biso Kongo mais tala bokabwani entre nous angelo kinkela bayenge na yo.
Bulu kutuna tondolo. Stani Rodriguez. Ok. Eloko moko moko te. Efo mi maka ndambu ndambu. Na obeta ngome. Male malembe. Ndeka tozo yaka ba. Ba dimanche. Kom sa to ye ba. Ndeto bando beta ba. Kulaksaka ba biloko ebongi sa ranzoto. Le na ye na makambo etali tangawisi. Nde pesa mokon makasi. Don nengana esplike. Jilu tomisa. Ba losa ko ba ingi. Donc, na olo ba makambo etali. Séparation, oyo na tribalisme, oyo e komi na ba kongole makasi, oyo boy, oyo boy, oyo boy. Bato musuba olo ba biso, ngayi ya kuyalu ba kembisa, na zalaka na kati ya lisanga ya bana kongo dia totila. Na kati ya kongo dia totila, tozali, ba luba, ba ngala, ba kongo, ba swahili, ba ndeko sobo ye na kati ya kongo dia totila, ba okuta bekolo wana nyoto iza na kati. Si koyo, comment ça fait-il bato misusu fo ba parvenir ko lobake? Ba misusu fo ba parvenir ko lobake? No ya kuyalo ngaba makambo o lobaka na sepela nanga mingi me na mona ngande ti kongo ya totila wana ezaka pona ba kongo. Si ko lokwa na lobi de tito sola masolo ya makambo etali batanga wisi, ba mondongo, ba makambo ba olo ba babulu koto, ba biloko etreta kanzoto. Ezaya bisote? Po muta ki komona loko andeti ke kongo de toti da kuni zaba kongo de ngana ko yate. Siko yo yate yo kende wapi. Bo kenda pa ya ba kongo de bele ba koma ba landa ba religion ba benga hindu. Soki ba hindu. Ba msusu ba koma ba branamiste. Ba msusu ba koma ba musulman. Ba msusu ba koma ba kretien. Ba msusu ba koma na ba buddha. Doki wana to yo ki mutalobi aza buddha. Biso religion na biso buddha ba te yo ba lamba kosi kosi. Wana o landa no sans condition. Oh, biso toza ba chrétien et botami na Israël, isogi na Rome. Oko ma chrétien sans condition. Ba kotisi oko mi sans condition. Si koyo, ba ebisi oke, oko ma branamiste, oko ma témoin de Jéhovah, kuna ba beta akaka na mounoko a français. Donc, oko ma témoin de Jéhovah, bien anglais, bien na langue, yon so sans condition. Oko ta la te, et botami li wapi. Si koyo, so ba ebisi oke, na banani ba o oh, banin bandibo mbote na bino diamant noir diamant vert comme mayele bandibo bandeko soki sambela na ba musulman soki sambela kuna ba lobana to yi balangi bela ba lobano tika balangi na ome folanda langi na biso langi nini yo sambela osambela na langa oya ya barab osambela na langi na bango. Mais langue wana oyo zo sambela, langue wana yebi makila na yote. Mais o kondana ngote. Langue wana yebi yote na kati. Mais toba yebi so ndima kaka, fo sambela lo lenge ya bakoko, ya bakoko, ya bango, ya barabi ba sambela, na langue ya ki arabe. O koti pe, dapre yo pozo mona ke, lo biko na oyango wana. Judaïsme, oui. Donc o koti, o moni pe ke, lo biko na oyango wana yo po komi ko ndima. Ba yebi si oke noko sambela oko ma témoin de Jéhovah. O bando sambela neti tozaya en Angleterre, témoin de Jéhovah ya ote ya on anglais. Oko tipe na système na bango, bandi ko sape na minoko bango ba recommande yo. Mais, pa même, sans ki o se pose ba question, oko ti na système yo pozo mona ke, ba die o na ba Jéhovah bango ba yebi si okwa, ba zo sale la yo. Mon contraire ba o sale lo omote paske ba yebi yote. Mais, si koto on tolo ba ke, Kongo ya totila. Mbala muke rapele yomboka oyo yu ya bakoko na oba uta. Kubanga no sikuwe yesika wana. Oka, Kongo ya totila wana. Wana wakama bakongo te. Meto yu kendeki paba arabe. Po osambe la kana ki arabe. Obanga kiteki zama kama barabe zaya yote. Tangu yu kendeki na sugi na ba, paba, paya na kristianisme. Pour sambela ka soki grec soki langi nini oya bango obanga kiteki yebi nzoto na ote tongo kei na bikenda kendo ko kokota kota na bikota kota otuna kiteki ay sika na za vumeza sika na nga otuna te mais pour ni soki loko e prononcer kaka o kombo eza ya mboka na yo obandi ko finga ngo obandi ko créer ngo ba histoire obandi ko critiquer ngo batu wana ba tribaliste batu wana banani batu wana ba kongolete. Batu wana kati babeta alingala te. Batu wana kati bazaba tunayo te. Obandi ko kritike. Oke bazaba ndeko na yo. Paske ko zala muluba mokongo mongala muso. Ele zalo kola bobimi bino su tata moko aboti bino.
Maman moko aboti bino, neto zana batu msomo na boti bana na esenki. Ale tanga zo bota bana na esenki, bana ana na kata bana ana yomoko bandoloba, eh. Na bana onga na boti, eh, so na tayi nabi mwanoyo, mwano uzape na bolingo makasi. Mwano vuma zana bonzambe kati na ye. Oyo, mama nangaye, mwano vuma lingi komersi to. Oyo, mwano penza, mwano akukabate. Oyo. Donc oyé bambana na yonde bazana ale bana na bana siko bana wana lobi lobi omuna bana bakoli bakeyi kaka ndio yo bande ko monye la ke mwana ali ki bonza mbitu ali ngi calme toi si kazali forte ya kafa lobaka mwana wana ke no sala musanye pe nini na enyo so o elandi na sima bano ya robota ba ko copier ma compétence ne bando monye la mama na barobi koko na baba ne ko sala. Donc, on va le faire pour le moment. On va le faire pour le parce que bane bele nanda le faire pour le panza. On va le faire pour le moment. Donc, on va le faire pour parce que ce que yo za koko ya bakoko moko bo ba koko lolo oyo bimisi na sima ya mwana balandi bino me bino no soso otaito bozongi sika moko bo bimaka pa koko moko. Koko moko mutabimisa bino. Siko tongo bozana kati anda kwebike oya luka bitumba tro. O ni alinga kosangisa. O yeso ko tumbo lya ko beta yo. Alinde boza tata mo mama mo bo mawana. Oya luka bitumba bo maye. Bo mayete. Bo yebika sande ko na bino. Azande ko na bino mazana fason na oye ndeki yazalelaka. Siko fobo ki maye. Te. Olanda bata ko ndeto ti lana te. Baza ba tribaliste. Oza mote mama be. Yo musa na oko panza batu kene ko landa bari bato ya bapaya o yo mona ke bangonde mtu baolinga yo yangwana tozo kabwana biso na biso oleto za na bomoko kati na biso to kanga na iloko moko liboke moko yangonde mtu yosala makasi na biso me biso to komi ko jijane wana kuna boy ko kota kuna te ko zala kuna te me kende ko asiste o yo kandeni bango bazoloba o yo kandeni bango bazosalela. Comme ça, si on a dit se retrouve tout le monde, on se retrouve dans le côté qui est miste. Dans le côté de Bouddha, à même tous les Congolais. Mais dans le bien côté de Nini, à même tous les Nani. Ndeko na ndeko mutu na mutu. Siko zali ndeko fomi tu na ka oza nani yo. Est-ce que si kanga pena na zaka yangwani sika falenga na zala? Est-ce que vwema ba koko na nga ba yebi vwema ki falenga na zali siko nga na zala? Yangwana teo vina nga na zo tunaka isika moko na ba problem. Oui, ils ont collé kanga, parce que bisika peut-être n'a zai yangwana te yanga. Tu koto lata bolingo, bande koto lata bolingo. Bisonga ya kuyalo bakimbi sako. Na yebi ko linga batu nande mo vuma defo na konda nanga na mutema nanga ndeni na mutema boy. Ndege ni na zala mutema bo oyo mutema oyo mawa boy makasi. Tali kam nanga te mo na banzo lele la on. Na olele parce que muta olo ba popo mo azo tsapo nanga. Et puis singa pasi makasi na bi mais non. Pourquoi boye? Hein? Pona nini boye, vraiment. Pona ni toka bo nakabo. Pona ni ko kanise lo mo eza bonte yum tozo lo koko tsa sikoyo. E séparation na kati ya bato bazo linga balingana. Konde Joao da Silva bambote. Jani kitoko bambote na oba yenge. Donc, yangwana eloko na kina ngo moke na likambo etali bolingo. Tango keto yeba na biso te bolingo bo tiko kosa bandeko bato ebele bali kokosa likamo etali bolingo wana bolingo te wana bolingo te bolingo yango ezosanga biso ba kongole apo to okonda ne bato musu ba osaka na biso ba rwande ba oboma biso eme eske biso na biso to wana bolingo hein de keto yeba na biso bolingo te yango na batebele ba okota ba bando saka na biso ba kosaka na biso to komo kondane mais même ta fallait pas to kondane parce que biso na biso nanu bolingo ezate biso na biso to otala bekolo wana kuna boy ngana uza kuna te parce que bo omuna te maloba nini nga zo loba ezo kende to kota banani oyo kota banani ngana zo se retrouver yo se retrouver pa ba buda yo se retrouver kote nini siko kote wana baba obeta masolo mboka kote wana kuna baba obeta masolo ya na Lingala siko yo o se retrouver na langi nini langi oyo yebi yo langi oyo yebi makila na yo. Lango yebi kiboyo. Mbote mama sito asolwa. Balo sako nao. Donc, yangwana bandeko. Eloko ezo zanga biso ba kongole. Eza ilo moko. Eloko moko ezo zanga biso ba kongole. Eza nanguka bolingo. Bolingo ango eza momoko. Eza simple. Mukuse. Me tozo koko salangote. Tozo koka yangote. To bando kondane tout le monde. Tokonane fote ya bawana, pona nini boye, pona nini boye, mwaka ka bolingo.
amour, love, et sili. Momoro ya mokuse, ya omte ebo mabiso, to koko sale langote, amem teza facile. O tam suso zo koka te bandeko, tam suso koka bolingo, to koka koloba, bolingo te, oyebe loko nyo so yo zo deklare na mounoko nyo esala melayo. E loko nyo so to deklare na mounoko nyo biso, to balo batan to koufra ya mwe pola galiboso. O to deklare awa, paske eza makasi na biso. Eza ki bon zambi. Yango mounoko o zolo babo, yango wana mte pambola, yango wana pe mte baby saka. Moutou na moutou, siko soka zolo baka ki, nzambi nanga, pisanga bolingo. Pisanga bolingo, na yeba ko linga, na jijete me na linga. Tango zolo babo, peut-être tam so kanisa ko linga ka, mais, batebele ba reprocha yo na quelque chose. Yo kanisa ka oyebo linga, mais ba reprocha yo, tam so yo yeba ate. Imona parce que batu ebele baza tellement ba vegle kati na ye moko aza avegle. Ao ye bate, siko batu ebele mona yasu mona za nga ipena na asuka. Mais est-ce que tu na batu comportement na yo, ou blessa abaninga, ou sala abatu pasi, siko fomi tu na yo moko vraiment. El msusu na kanisara na za parfait, ou bien parfaite. Mais oke na za bonte. Vraiment ya solo, nzambe. Pisanga bolingo nzambe tonto lo baka nzambe zana lingala to linga tolo bapo moto no sa se retrouver comme ça yo mom to yeba o partager ngo na monoko nini o yo ba koko no ba belela ka nzambe yangwana obiso to sola na katia kongoja totila monoko nini o ba koko no ba belela ka nzambe force wana pouvoir wana makasi kibo makasi wana ba koko no ba belela ka yangona monoko nini miya kuyelo ya kwa ko yebiso ngo te. Yo moko sikoto ba olo banobo, yo moko oyeba so bobenga ango mungu baba. So bobenga ango akongo, kita kongo, nza komba. Bobenga ango nani bino bakoko na bino, force wana po yo opono sango. Ke, mpesa nga bolingo. Na lina yeba ko linga bato. Ta msu na kansa na linga kame, yangwane kokite. Ta msu lo baka bongo a chaque fois, lati lango susi. Yangwane sika bolingo eko ya. Me, batu bele. To ana bolingo te oluko bomana muninga olingo sala muninga mabe moko boye yekuta ibata makamo wana tuzo kanisela e isiki za pasi yango na ba kongole tuzo bomana biso na biso tuzangi bolingo entre nous isika pasi makasi ezali kote wana na otsolo ba makambo tika na muta yo bete lokote ya guerre o baluba o bangala o ba kongo o banani banani lobate papa pardon ubi mama pardon tika mama kama pamba oboni boye kuzangi lo musa ko lobate. Tout est à bolingo. Tout est à bolingo. Tout est à bolingo. Tout est à bomoko. Parce que mboka na biso. Ezate ma na la trouble. Eza na pasi. Si koso to tout a gara. Po yaza mou te kolo bo na ozana yete. Po bango baza bo na kota kati na bango te. E lo ni ba osa na kati. Baki na oboma na batu bieni. Donc. Yangwa na bande ko semeni mo bimbo eleki na kasabino mo bo moni. Ti na ba rezo sosyo. Makamo yangwa ezo tambo la gara. Be kolo. Banani. Po bango bo. Bowe bo. Tribalisme. Tribaliste. Bango kuto bo. Basa la bo. Donc yango distraction. Yabe kolo koti. Nyo swana kaka. Chaque fois foli kamon bo e bima. E trouble bino e koma. Oyo boy. Donc. Mbo kezo ki na pasi. Me biso. Oyo boy. Lelo na ye na makambo etali. Babiloko. Banzete. Tangawisi. Wamuli ba tangawisi na biso. Tangawisi oyo. Babenga ga jenjambre. Oyo na yeba ate. Soye bota ananzete. Soye bota wapi na yeba ate. Mon contraire. O siko ya biso ya mboka. Ya Afrique. O kute za soli ngo conservant ngo bien. Ifo tsa wana mabelo kunda. O tsumu na mabelo kundi ya ngo komsa po e garde kaka dogi. Nasia mabele za makasi. Yangu wana bandeko na yena ngo pona kola kisa. Male nina baki tu bando yara male mepona batuba yeba. Muto yeba iloko nyo koko sa ila pona obika. Iloko nyo koko sa ila po oume la na yo. Pona sante na o ezala bien. Donke babilo kongo isa nongo babilo omo boto yebi na biso mwemi seza apasi. Pona rozwaka ngo me eza nango. So kina ba mezo ya ba afriken. Ok kuta na yo babilo ko oyo. Oya biso pena ya Afrique eza amike mikeza na mwa bazelu fo sokolango bien olongo liango ba poso o sokoliango bien après po tout a ma bien il faut longlong pena ba poso eza mwa musala mais eza kata msuniti na ba poko wana ozana ta wana ta na wana ba poko wana comme ça o sokoliango sokozana ta na ovandi o sokoliango ovandi na kiti ozimbeli obandi ko
kopalo la poso nango olongo li poso oya likolo likolo tiki oya kati oyo pe ya nango katanga wisi yango tomona a mingi mi yango mingi mi tomona ka o mingi mi ba to salila ka yango yo ma poso kere esi onko mona o ba yenge na o yaya doki oyo tanga wisi yango pe oyo kaka ezara nango ka pe awa et bota et outa rasuki na Jamaïque na ibati so outa wabi oyebi origine ya tangawisi o isiki outaka donc o izaka munene makasi zaka propre nga na ibati soki e bakata ngo na nzete kutuka nde na tiki o mwata ebele selo ko ibanjo bota dans le vide ibanjo bota tangawisi mo contraire au contraire oyo soko to tiki ngo dans le vide e kamando kaoka mais o mususu o tiki ngo tanto ibanjo bota muni komo bota mais oyo ebanjo kaoka komo sila mai komo sila makazi do oya ya biso pena o fali to sali la yango yo oye yebi nzoto na biso yango yo poto za bien yango yo sikoyo awa bato msuba lela ba mikongo pasi bomonika ba misala poto ndeko mana ngo pasi pasi na kovanda penisi kama ko izate ba misala poto ba misala pasi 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 ko lam ko zotambula wana nyo sala pasi parce que toto baneko sale lango na bamboka na biche zara na ngote kito bando sala ba misala pasi. Ya lembene yenge na obibish mumbula. Siko to banako sala ba misala pasi te. Me to banako sale la batanga wis oyo. Po na sante za haka bien. Bate bele ba yebi ango. Bate bele bando sale lango. Me bato msupi bakoli na bwona makambo te. Bakoli ka na tro babilo kwa ba mindele. Bakoli na ome. Esa pa na bato ope na bakoli na ba. Babilo kwa batanga wisko, tsaka banzoto, tusa kumelaka kutungo laka. Siko oyo, nasali yango bull, pona, na laksabino, pona muto alingi a baka. So na lobi ko baka, o komprane moko baka te, siko na loba, ona lingala, pona o komprane, po eza la teke, ngana uyana ngana konde toti la wana te paske na se retrouva kate po eza kuna ba makambuka ba moki kongo. Paske ba ndeko soba iba yevi sabino moki kongo e wuta wapi. Eza kate ke poza na mokongo. Eza momoko, eza lang moko o eza lang puissant na kongo. Donc, mais, soko lobi bongo ba lobi ke non, omoni, doki mawa mingi paske soke sambe na mboka ba arabi ba uyebi soke fono loba na ki arabi. Me o distritete. Mais ce qu'on a dit, c'est que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Allez, ils ont été en train de se faire. Mais je suis trop parce que les gens qui ont été en train de se faire, dernièrement, il y a un abisso chez Oupe, à même la connaissance, il y a un abisso ivoirien ou bien. Ghanaïen, il y a une recherche, il y a un mot qui est force à la mot. Donc moki kongo nenge abimisele biso ba force ya ba kombo mususu ne eza bona kasa ba bate ya oyo ya to beta nguta mwa sete to lobela aza même pas muluba aza même pas mongala aza même pas mukongo mais un ghanaien ou bien na bosani suka zaki mutamboka ni ba yaya oto zaki boko melanga ngo wana mutu wana o azo sala ba recherche o azo tali sa batu africain ki kongo lang ki kongo koma eza makasi na biso peuple noir. Mais aza kongolete. Donc nakasa ba dimanche o msusu ba yenga o msusu na olaksa ba misane ende nga zo sala ya makasi pona kaka force ya langue ki kongonde ezaka langue puissant. Donc tangawisi oyo ezali na zui na tuti yango oyo yango na paluli yango bien na tuti tant na tuti yango bien Moussou se koza ko tout ate. Ingita mama situa solo. Donc, nini oyo, o touti ango bien. Oko ni kango pe na Moulinex. Oko ni kango pe na Moulinex, mais te meza makasi oya, eza makasi. Poni kango bien na Moulinex il faut kata ngo mikemike e mon ezana ngo de mikemike mais poni kango bien ni kama bien il faut kata ngo so mo mikemike oniki yango na Moulinex siko so oniki yango na Moulinex après okamatso sale ngo ba bulle lokwa ba bile
babuli lokwa babil nde na kutola kisa oyo msusu oyo muke kaka oyo na kutola kisa oyo parce que za mai na utoni ka nka siko na tonga zaki na onde ya babul et sili donc oziango osalengo buli boye so osalengo buli ndengwana apo kotse ona nyisi nayo non so osalengo buli ndengwana nde za mai so otsango wana bandeko na biso obenga ambulance obenga ba pompier il faut otsango na congélateur mais biso na bamboka ezalaki na okande eza na mai bombala moko okoti sina sima mete matu wana bamboka aba mboka babenga mboka ngoni mboka ya donc to wana mboka oyo so meko sa biloka boye nenge ko swela yo na kanta artificiel nga na benga mboka artificiel donc oyo ngo sala ya naturel e bima danger e obima pena danger bako kanga yo donc nyo so fo sala ngona nenga artificiel hein donc yango na siko fo zwango otiango na congélateur so otie oniki tanga uchino bandeko na kansa bo kombo landanga bien bo bamso bo yebi na bino hein na o rappeler bino ba o ba yebi pété comme ça bozwa ozui tanga wis Faustin Nsona itumbili bekoni bende ba losako na bino sino komona bino tanga wis oyo o paluli yango tanga wisi o luka ngo penza oyo te parce que oyo eza te ma munene to ne ba te so eza ngo peka tanga wisi gingembre na anglais ginger donc yango yo butala des sortes bomoni des sortes ya tanga wisi yango oto saila a ah, mingi mingi o ginger o gingembre yango ya munene oyo siko au contraire o ya biso ya fruit yango yo oke okay, kuta ngweza lokwa saite mike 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 okuta ngo oyo yango ya makasi ne biso mekakaka oyo omona makasi eloko ndegezali soko ziango kamati opaluli yango sokoli yango paluli yango apwe okotia na molinaire so tuti ou bien otia ngo na liboka ngana na iboka nanga na ote ko tuta ngo na iboka oyo donc na tuta kyo awo ne e amu na tawa na Moulinex na ngai na tawa na Moulinex ritma futa ikolebele yenge nao donc sikoyo obimisi yango tango sisa ko tuta ngo bie ko nika ngo na Moulinex e lembi penza fo nika masoko na eboka ko fo vraiment e nika ma bien e tuta ma pena bien tuta mi pena bien soki pe na Moulinex deje ko nika ngo pena lokwa potopoto alende siko ko zwa sikoyo osali ba boule na yo okosala ba boule no ebele otieno ngo na congélateur tango otieno na congélateur kangami komi lokwa ba boule lokwa ba bile mukie lokwa bile o kandeti na uto lakisa apwe soko tsengo bongo ozwi sikoyo o soki komi bile bongo po eswa te parce que ba tebele bosalela ngo te ba tebele bo sale la tanga wisite na olo ba bien tanga wisi etreta mo Congo tanga wisi oko sale la ngo eko treto na mo Congo eko treto pe system na ya nzoto tant ke mobali bien tant ke mwasi parce que mibali ebele bazaka na bako hein nga na olo ba parce que na ote ya mate ya pona muto ayeba mibali ebele bazana bako bwaka moko oke na sola katro na bato muto msomo na kaka lobike isajika simba mupenda mwasi mona abwaki donc ba binga ngo nini éjaculation soki précoce donc il s'agit qu'à simba mipenda moi si mona ma ebimi alors que il faut siko osala bakiri ya batanga wiswana o mona kuto soza bongo soza batato bo landanga o boza bo wana problème wana ndé na lo babo partager ba vidéo ya ko pour batu soupe bazwaka ya ko la terre anika ba matia moi mike simple mais ya mumti sunga biso batu bele ba na problème wana au mona kake azaka na mwasi bombala moma asabi misaki deja donc yango siko ikoko sunga yo bo partager ba vidéo pour na batu bazwa matia donc OK matondo mbuta angelo oui sikoyo soka simbika mwasi mbala moko mona
a bimi si mai ne bimi. Si kopo mai wana e bimate, soko zwi tanga wisi. Bamsoba olobata msu, abo tanga wisi wana kome yananga kate ya kumela. Ka afona baka ngo, don nito put, otanga na nis na yo. Na nis na yo. Siko ya umela, bumundi tanga wisi wangi vayi na se awa, koto eza kule ya msu, koto pe kule ya msu, paske na melange te. Normalima okoko melange ya ngopi na oyo, mundongo eh, mundongo kuto. Na bato okapi na olo ba bato ebele mikongo pasi ba nini mundongo ba liaka ngome mata ya mobeso jika obwa ki bamboma eswa kamakasi mena nzo teke kotrete yo ba pota paski za aluko ozana ba pota oyo na ba frito bando benga ba pota libumu siko tangawisi soko zwi boye o ningisi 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 tangawisi na yo esanga na pinza iloko wani esanga na oyo eza ya biso ya friki donc osangisi yango o ningisi ningisi yango apoti yango na ver omeli komela Nako tungola, nako baka, eza na 3 sorti ya osayi la tangawisi. Okokyo mela na yo, komele eko treto maka msusu. Eza pe bien komela. Kotungola pe, eko treto pe, nzoto nandere msusu. Kobaka, eko treto pe, nzoto nandere msusu. Arata bianko. Ese nkomona oyenge. Siko soki omeli. Eko treto libumu, na ota msuzi libumu eza ki salite, omu na mbala mwopa, oke na toaleti. Eko treto pe babilo omusu na kati. Me soko meki kwa uzwa kubaka, obaka ngo. Soko baki, omu na, eloko na oko, mobali, ki mobali na omu na ebanzo telema, na kubaka. Po omu na siko force ya kubaka. Mokontre, so sale omelia kumela, osanti biloko anate. Soko po tungoli, o santi biloko anate. Meme si o melipe, ko me la pe zabi, mm-hmm. Mona pe, mouto pa melipe, azo santi pe nzoto, pe na puissance anzoto, ezongi. Ata po tungoli, ko santi puissance anzoto, pe ezongi. Me si ko yo, mukongo pasi, e wuta awapi. Soko, ozo ka mukongo pasi, bi ozo ka ba mukongo pasi, eza, ozana ba pota na kati anzoto na yo. Siko ba pota na pwe tretame bien, ofo baka ko baka, pwe koto na kati. Siko tango yo baka, Aumona, na sina beta liso oyo, mwa mwasi moko abaka ya kubaka, abenga penza ambilansi. Paske ezo akatan mwa boy, eko zota msu 10 minute ya koswa. Paske so esuyo makasi boy, eko kuto na bapota. Bapota wana siku ya mwana mtesala ramona, oyu ka mkongo pasi, mwota mbulezati lakso zana bapota na kati. Ba misala na yo salaka, ezo liyo na kati, ezo zokisa yo, ezo zokiso ya mwana mteokrelo maladi. Siku yo, Tanga wisi soko baki yango, yango siko mteke boma bapota wana, po nzoto muna, nzoto zongi yo makasi, muna koi makasi. Siko soko zwi opo baka yango na kati na yo, telma osale lango rar, osale lango te, bamsoto na osale lango te, premye fwa po osale lango na lobi na bino, e swa kanande moko nzige moto, na oye biso da na o prepare yo. Po osale lango deja premye fwa, e ko swa loko la moto, ndeti moto abate, ba koti se li boki ya 60 fourmi. Ba koti siyo 60 fourmi, ba wotiyo diyo, e swa kande wana. Men, e ko swa ne zo anon ta ibelete. Ne zo swa bongo, ki mo bali no pene ezo telema. Do ki mo bali pene ezo zonga pene na bo pikili ki ba nzoto. Do ki mo bali na ezo sala. Kaka na ko swa na paske, e kutu, yangwana pe ba ko swa na ba pota na kati yangwe komisa pe mo bali feble. Oka mo bali po komi feble. Ale, ba mi bali msusu mwona ndena otso loba, amona, isa jika mwona mipende, ale ye mamo sa, doko feble, ozasu na puissance te, o mwona msusu, na oloba, ndeka ba papa binu mwobo yebi, petete bo limbi saba mwona ngandena babo mesana nangaka abongo, izaka ngayi na zaka abongo, doba open na nabu landa ngabu mesana ngate dobo zwa ba shock, probleme zaite ngana ya akawana po na implice, po na obakisa, na nangaka nena ba coach, Na okoche kaka, eza nangote, na yebi tro paske na wuti na ba makambo na mama nanga, na koko nanga bazara kusama, bazara na makambo, makasi ya osali sa, doki ba initianga nango, na yebi. Donki, yangwana, na yebi nye zalaka. Siko yo, kamsuko loba santa, bupo mtu penza a komprendre. Siko yo, soki obaki, ale. Premye kubaka, eko treto ba pota moun esui. Na kanza, obanga ta msupo bandela mo defwa po na soufans wana yo uto vivre. Eh? Obanga po bandela mo defwa. Me yeba ke dezem fwa tango bandela mo esuwa osu makasite. Paske o aliboso, eke neko koutone na ba pota. Don, yon abi, salango loko la bil. O salango loko la bil, o tsa wana konjilate. Po soufri te, eh?
otango na congélateur parce que tango ezana ngo malili e so penza te tango ekota na kati e kikum sango moto parce que kati no e beli sango kati na openza ko e kino beli sango me ko kasate ke ko bima e obima te so se kote kote obima ka tango yo yo kaposa o kende toilette nde sika yango ko bima ndombele dani ndombele Gilles Kinsala ba yenge na ombuta Paul Mengi ba losako na bino ko mona bino donc yon a lobby tango yo koti si yango alende sika omona siko ke kimobali na ona nzote banzo nyingana eto kisaka mono toki donc okotoka makasi parce que ekuti na maladi na kati nzote ke ko traité yo ezana ngo te ke o ekoboma yo o lokola na melaka bakisi boye eke kutana bakisi te oyo te ko akiza ngo te ko akize ka bakisi no wana o myondela pesa o evimbisa o ebebisa na kati sanko oyeba o yesana ngo makamu ezana ngo naturel donc o babenga penda bio eza bio tant notre lobake eza babilo na biso pena ya mboka ezana ngo bio donc o eza bio yona lobi ekobomilo kutunde ne so balobi no ka deja ke sano ka mwa buli moka ya boye Boule moka ya mouke mouke ka boye, koma sa feti eke nde ko bo mayo, eke ko salo ma be, to koma o ki maka nena otolo ba to ki maka ya biso oya malamu, to asipta ka oya ma be oke nde ba pesi yo ba, ba nini moko ba kapsule oya ya ko tiana sima, wana yo mounya ngon aza sove, no za sove te paski wana enjou ekrelo maladi. Mon kontre oyo, e opeso me mata biso ba mama, biso ba mama, biso pe ba mama poza bien, poza pe makasi, Eza pour baka babilo ka boy soko baki o se senti vraiment nzoto na o ekomi bien nzoto na o ekomi makasi donc et puis ça abiso makasi na kati nzoto o ko sala tanga wis na o kaka pona komela o sali yango pona komela po mela na yo o tsango kata wana o ko tsango na frigo ou bien o ko tsango pe na frigo te donc eza na o ka obligé te o tsango na frigo soko lingo mela na malili nde o tsi na frigo Mais, so po lingi na yote, mela na yongo ka ande wana kota na yongo na frigote, ome ino yongo ka bongo, isa na yongo ka yo bien. Si sa doke, yongo na mate ya tangawisi oyo, ya kuyala ya kina tangawisi, pona, bato, boye bapenza, ilo onye koko bikisa biso, ke isa na yongo ka pembe na yo, isa tretima moko efikazi, me botala mopanzi. Ilo koko bikisa isa pembe na yo, me yo so tala kote mososo, oso koka ko bikate. Mondongo, lukaka mondongo, ba ganay to na lobake biso ba congolais to biloko na biso e bikisa biso to teka angote o sa business ya ba congolais mais okota na kati rare tamsu lelo okoko monango mais rare donc ba biloko lokwa ba mondongo oyo mondongo yango era ba mbuma oyo ba mbuma mike mike so polingi o ba kango pe bien eza pena pilipili makasi e soa ka na lion ko te a parce que na yo toka donc Oko bwa kamo kana mnogo zika mamo kubwa kino boye. Bato ya makasi. Oba koka na bango. Basala na bango bongo me. Nga na zo wangota msumwa na sangisi. Ona melange ya tanga wiso na ontuta. Na tuti ya mwa ensemble. Kwa msa ya kubaka. E msupe ozi na otie. Bopo nzo toneza na mwaka bien. Situ ba ji ye. Pona biso ba mama. Ba ji oto mela mingi mingi. Ebe bisa biso. Sanke to ye ba ba mabungu minene. E ba gazi pamba pamba. Siko. Nga na ya nangamu ya makapai. To sala boto niki na biso boye, to tse na biso ba milangi na biso boye. Siko to kreji na biso, to sa andeni. Omono sombi na yo, mulangi na yo ya nini, ya nini, ya miel, hani, mafuta nzoi, o tse wana. Doke, ea mwona vwa inanga posa ome, na ke na zui, tanga wisi nanga muke na tse na kopo, na zui miel nanga na tse, na zui sitwa na fini, na nyingisi omeliki toko makasa, memta, ezo salo bien, paske sitwa na nzoto pe zo sa musa nango, miel pe na kata nzoto esa pe musa nango, tanga wisi pe na kata nzoto esa musa nango. Donk, soko zo sala nango, achafo zo sala nango, omona nzoto nwe zabe, oza na fasite a toalete, nzoto makasi, vwema oza abe, omona zo toka doki, paske to toka wa, pa mapamba te parce pona nini ba santé comme na ngona ba problème ebele sans que to yeba ce que oso zo mira ba biloka boko soa wana comme na mc zo tokisa yo donc to sala ngo bon so ozana tan o moni ko kokano ko baka te parce que ko baka oyo e pesa mira ba to nyoso te ko baka mais en même temps na olo bana bino so ko zo baka o mona nzoto no ndeza makasi ba papa vuma ya ko yelo lo conseiller bino bo baka ba papa ebele so ozana mwasi yebisa mwasi Vous appelez la moi cité, hein? Papa qui est quand on a marché, surtout en France, dans le Château Rouge, en Angleterre, en Brixton,
soko za kape wapi na Belgique tana ngona ba meso ba africain loba na oluka tanga wisa mboka eh? Tanga wisa mboka bosomba ta yomo papa somba ngo sokola yango longola ngo ba poso parce que ba poso wana e bloqué yo tam susu posa yango bien bien vuma fozu yango tan yo palula ngo longola ngo ba poso nango après papa yomo ndo zana bato bazana basi te po mingi papa belebe basi ba kima kima bino nyoso wana tam supi ka ba raison ko zanga ba biloko aboye oko kama kasi peza asote basi pa lelo ba koma surtout ba mama mezo pe na ba te so ba sala ba onde nini oka pa zaka na posa donc so ya ba o ba benga pe na ba 4 ku ba combien de coups na ba bise ya ba mboka boy mobali mona ka mwa mo kwa lembi donc papa so mona mo si sokoyo ta mo si sentime ye yo so lembaki donc ba biloko ya one bo mama bala bande wa papa bo lembi sanga bo ibiki bino ka be bo sala ka to se complete na ka poka pe to zalaka mais ton pozo e ba ko traiter mais te donc zoe ba pe lo zo ko sala te na nzoto ya ngwana pe zo koze ba divorce donc wakapa yo so o batata mususu mona ya salina ye na solo na ba mame bele tata mususu azu yiluka na likolo deja kaka pa papa ya sala makamuna si sa mais a penser na moi cité si koto yo si si yo bi mo si otiki ndeni o papa nini boy ali si ko mo si basi mususu bi bana baba baba ba ko na ba pe ko déclarer te ya nanga dine njunga ba yenge nayo donc basi musuba ko kwanda bango déclarer te soni pe lata ale au mona yo otikile ba salité yo banje au ronfler siko ye kuna ko mobundanaka azaki na pongina ke suna ba toilette même to asa siko na posa ni zibo bana ngosiko na air wana mais yo siko yo oso silisi ye siko ko mina ba toilette akini ko soko la kasala ka soba ba exercice nini abaye yo ko mo pie kanda donc parce que yo force nous il y a kana oya yo do comme égoïste nzo kandi za pe faute na ote eza faute mo kongo na ote ta ngote donc mo kongo no iko mandi ngwana donc na fani sikoyo tanga wisi batate batata bola na nga vraiment na ebisi bino tata ke luka tanga wisi ke luka tanga wisi mama so linga vuma tata za no bien ok, yamu yama lobi na basi pea marché peza araba koma ango bio. Donc, iba tanga wisi ango bako maango bio. Eza na olo banabino, eh? Eza na ango simple, efficace. Eza na ango ilo omozo, mo na onka aboye. Me eza makasi. Donc, oyo, okamati, palo la yango tata. So, oza na madame te, eh? So, oza na mama te. Vraiment meka ilo kwa aboye. Européens sont mon makasi. Ils ont encore que pour c'est vrai na mboka na biso na banzete hein na banzete mosusu pena mais oh ils ont naturel banzete wana pesa na mboka na biso ils ont naturel mais c'est quoi oh te dès que ça est là en pamba pamba mosusu banzete mosusu na mboka na biso et ça loka a pour que oh loka moi si moi so pe ya ndenge nini po aux années quand na moko wana kaka moi ça na mono loko ani so na ba paki mais après avoir ça la bon et comme so faible donc ils ont banzete mo ya vitesse. Mais au contraire, oyo, tant que vous avez la gang, pamba pamba, nous autres, notre système, nous sommes en train de faire ça, le système est commun à oyo kaka. Donc, si vous avez la gang, pamba pamba, nous autres, nous sommes en train de faire ça, nous sommes en train de faire ça. Si vous avez la gang, palou, la gang, vous avez la gang, lobby, vous avez la baboule, baboule, vous avez la gang, vous avez la gang, vous avez la gang, vous avez la gang, une fois na semaine. Na moi ta moko boye une fois na semaine. Donc, na lobi teke ovino omo bimba, eza angote loko la okisa tansyo, babambu la yongo, ubandome la yongo, tingu kolo okufa si maboka bona yona yete. O na lobi ka na mwa tamoko boye, in fwa na semen, o sali la yongo panda tamoko boye, po na etrete obyo, tso omono koma na obyen, oyo, tanga wisi oyo. O tango, okomi kubaka yongo, batata fuma bo meka kubaka, mama pe o osinyaka na yo, ozana ona makasi, mama, baka, ole, olongi saye ya kuyalu. Soit tanga wisi baka esiko zali olongi sa ya kuyalo pena soko baka yon. Eko swa yo menenge zo swa wana ebo mayo ba pota edo ekuti yo na ba pota ya wana fwe swa onde wana siko ba pota na tango ekuta siko oye ke trete ba pota wana soki pe suyo te siki ekuti na oyo na ba pota te me te meza ka tanga wisi swaka donc ewo swa yo kaka donc ya wana soit tanga wisi palo lango lelo ata lobi ata mokolo yo kozwa tan osomi tanga wisi nao, na basi pe manchi balubi wako mbabe ngango bio, okoti na kati olubi nao, luka janjambwe o ya bio, obye njinja ya bio, deja kuto awa biso pa na biso, ba mezo ba frikeze bele ba teka na ba wango.
na France ipe na mona ngona ba château rouge ezara zara nango donc ezana ngo na mboka na biso okekuta no tanwiso te mais so tambole partout o mona o oh, ndeze belé hein o oh, ize belé partout o ezana ngo mais o oh, na mboka na biso okuta ngote en plus ipe ngana sina essaya oyo ezana makasi nde monte ezana ngo katanga wiso po moni kata oyo moni wana musute ya natanda okosela no peko okobaka no pekaka oyo okobaka peka oyo oyo eza mwa pete mais eza ngoka tanga wisi mais na kanza ekola na ba produits chimiques fo ya tanga wisi oyo ekola na ba produits chimiques yangona evimba boye poko kamwa penza koma mususu eza ka boye mike boye tanga wisi na meme ta oyo tala kabarata munene donc ba produits chimiques ekolisa ngo na tiki ona nda ku banjo bota deja ya omoko donc yango na bande ko palola yango na lelo bien mukolo yo omona na semaine oyo eza traitement moko eye po e traité yo lelo ozu yango soko otuti yango ozu oyo kozwa oyo ko bando baka mosusu okosa yango pe ju ya tangawisi po kapo esunga yo sopo ke na ba shop ba ganayen omoni po tuni ba rompeke na batato pe na parce que mosu bola na ngape na bo apena na ba banini wana oyo na uto loba ya kubwaka mbangu aussi ma makola mamamba moka yo bois qui déjà donc tuna bango susu mondongo tuna mondongo na ba shop nesi mimi okikuta on pa bagana yende na lobakaka bagana yen bango foma biloko ba mboka na bango na ba Nigeria ba Nigerien bango biloko mboka na bango ya bokoko na bango foma ba respecta ngo makasi bazanga ngo te so vuta lubina bango na luka mondongo bambo wa mwa mike na bosa nyo sana ba recherche ne ba so na anglais ba benga woni donc mondongo si fo tango tout tango na boka ou bien na machine ou bien na moulinese kotsa ngona kati na tanga wisi na wana kotsa ngona kati tout tango nzela moko tango sala ba boule na yo mélange ngo nyonso mélange ngona kati e osali ngo obimisi même atana komela même atana tanga wisi no ya komela okokotsa ngo pe na kati nyonso wana osali tango longoli ba boule otie ba boule no na congélateur le reste wana otika la dinsa ona mai na mai tango dinsa on po komisa ngo makasi ezaka atetan odinisa ona mai mbala moko osaita ngo tso banzo mela ezatan odinisa ona mai na bangenza na wana babiloko na wana tika ona no mwa muke na kati ya tika ona mwa muke na kati ya elala na libanda elala na nubana otike ona no elala na bongo ata mwa bijone moko ne to sala ngo lelo ofiniki yango otiki ba tanga wisi ne ngo tuti ou bien nande ngo niki ko simba ngo te tika ngo wana ofinia otike ngo na kati tanga wisi na kati apo otike ngo evanda wana kosalela ngo na moko wana te yenge mbuta Jacobson Ikembe okoti na retard fo bandela mate ya tanga wisi ya mbuta bandela ngo na debit tango ekosila comme ça mapozo kire fo vuma salelo ngo obaka ngo mbuta ndio zana vuma fo babako ngo pa mapo so okokota te parce que mibale bele baza mibali ba kokosa la ba misala o ba mama ba kokosa la te mibali ba zate ma febe biso basi to legi bona makasi me bandi ma te siko yo mama koti sa tata ba kai biso ba mama biso moto kokona biso ko baka me ba tata oyo akako azwe ba tene no ba la loboko ni na sima po a baka tanga wisi a baka ko ba biloko o baka ize bele biloko o baka ize bele le na ikana o tanga wisi no meme na bino mususu male malembe na umemaka ba biloko kubaka comme ça boba na ubaka poto bika poto zana ba santé a bien donc ina bando memaka ngo donc ya una lobby tata akosala te nyonso tata mususu akokana ye mais ba tata mususu ba kokate tata oya kokokate mama salela ye baka ye sikotango ubaka tango kotsa ngo na Nice na yo kotsa ngo e kulinga te maboko no deje za na ba maya batanga wisi siko oye ko swayo e kozalaka oye zo tuta e ko komiso moto moko na ebisi yo donc yo siko fo kalikile penza mbala moko e kende kaka na lidusu wana donc e kende kaka na lidusu wana mbala moko koti siango penza na kati donc musapie landa ona sima poso ba okepa docteur a tio misapi obanga te mais si koto ba loba noka biloko amboka na okobanga kaka donc ils ont au préparé donc ou yeba déjà ma kamni salaka commanda alpha et si on komona yo bambote nao
Donc, makama ko baka izali ya lelo, il faut ko baka ka, po ozala ka nzoto kolongono, bo pikili kibwa nzoto, ba mibale bele, bo pikili kibwa nzoto, ana ba poto e kima bino, malili, ba kayu, bo pikili kibwa nzoto e kenda kenda bino. Donc, yangwana siko, paske bo baka kate, paske bo tungo la kate, yangwana lelo mate ya ko tungo la mtezali awa, mokwetu wa maweja. Donc, yangwana... Ah ok, Bishop Dev Kalobi, moi si azana souplesse kolega mobile. Ouais, c'est vrai, hein? Moi si azana souplesse kolega mobile, on a lobby, so azana moi si, yebisa moi si na yo, so yo kokate, mais yo poko meka na yo, bon, mi ba le bele pe bo yo kape ba soni to, mi ba le bele bo ape bata ba soni, mais yeba ke weza treti, mais ama ba soni te, et sa nan wilo te. Pour so kepa dote, koutou dote, kouta ou salon nan yama be, dote msouta msouta nga salu lo moko, omona zi ala tido ba gan e komi de yelo msusu. Da gan e bakisi susu mwa musapi msusu de plis na kati. Me, yebisa mwa sino lo onda soni sanse yo bika. Lobane e, yako tsanga yango. Sala nanu makamwana yako yela lobaki. Komse yako kota nga wana nubien bie kota vuma po makambo vuma fo esila ba makama ba mikongo pasi oyo oka makolo. So na vwani na oko kotele mate. Doki babilo omoka nye wana. E koma ko osala biso ba friken. Oyo oto bosa na ba culture na biso parce que ba africain musu ba ibi culture na bango ba respecta na ba biloko pa na bango na ngwe lote mais biso to bosa na culture na biso donc mama po le saloboko no bona sima po baka na yo po zo vraiment vraie position ils ango facile donc mes papa ba papa bele pe mo tala na mo libumu susu mo ndiki la ne na libumu susu donc moi pas ça mo ba mouvement ba makasi makasi ezate donc mama ka yo mtoza na po na o aider na ngo bolongo la soni, bolongo la tabu, eze loka mokie, meza makasi na nzoto na biso, eko sali so mkongo wana, eko sali so pene peso bo pikiliki kwa nzoto ozala bien, po osa ape mosala mbali ya sala kanandenge ya malamu. Don, ya mwana, matea ya kuyelo ya kinango lelo, kaka ke, bo yeba elo onye kubikisa biso, tanga wisi, oyo, mokie kaka, leba lubaka eloka mokie mteswa kwa mbatume makasi na liso, osali yango bule, o eza, eza na tout ça on ba parce que nazaki na ngote juste ka pour nana la kisa donc ba mama ya ku yela baka ke se bo mona ya ku yela bo baka pamba pamba na bela na ngati na sina lobango ya ku yela bela pamba pamba te na bela ku tout même ku ta ba fièvre ba ni na bela te même ta ba rim wana o ka mo na bela rim tam suna deza na beli rim info donc parce que na sela ka Congo na poto. Donc yango yo na milaba oyo otiango lo roji otie mai na yo et pardon otie nini omeli na miel osangisi yango omeli yango et ça la vraiment nzoto na biso makasi donc mate na yaki nango yango na lingeza mokuse po na bato bazozwaka batana boyo okotsa yango na kati ya YouTube tango ile kamulai pesa bon moi tango tan ebele trop. Il faut qu'à ba tendresse un peu de câlin, ça va bien marcher. Hein? Il faut qu'à ba câlin, ba tendresse. Yo so za bon pour papa ça ba tendresse Robert Nangi, mais ba tout sous ko tanga auto simbe na tendresse mala moko. Asa ke ne ko souba ka. Donc, asa na problème, so za na besoin ba tendresse. Wana mate ya mosusu ba tendresse bon, mais oyo pe eza makambo batanga wisi pona mokongo vuma e koma malamu mingi. Don, ya mwa mateya na yaki na mwona mokona lelo, makambo batanga wisi, bo luka tanga wisi oya bio, tanga wisi oya afrik, bo luka bo somba yango, komsa bo, mema to zwi na oote, mema to zwi na oote, o nasali eza na mwoka ya mwomo tanga wisi apamba, peteta bablo mwosusu wana sima, nde na olaksabino nde ni bosa ilango, oyo pe eza na mwota nga wisi kaya apamba na kati, tangwisi oya mboka. O penza na olo ba mingi te paske eza na mwuma kasi te. Eza na mwuka tangwisi. Eswa apika lukwa tangwisi. Me eza vuma eza na kazi kola gana ba produ shimiki. Yangwe bima aboye. Me normalma tangwisi. Oya makasi yango ndi mtu. Eza la mbo. Don yangwana bo somba tangwisi na mwuko na lilo. Bo baka yango. Ko baka e kotreto yo ne mwususu. Ko merape kotreto yo ne ne mwususu. Ko tungo la pe osala yo maka mwususu. Doki nzo tongweza ka mwoko me. Eloko ni loko e osala o makamu nande nango. Yaya variata mgwa balosako na oya ya isi mkomona yo. Don so koti na reta, mate otika nango wana na sistem o bandela.
Olanda mate atanga wisi poka to bika na basante na biso epola biso basante beba biso na kati to yeba kateke to zana ba maladi na kati ya mike mike oye koko tretamanga na wana biloko na biso mo yebi na wanzo to na biso kwa bateke na bapoto to mesana ba nzoto se beba biso non malili ya poto non doki yomo mto yeba so lingo mime la nzoto na oni yenge ya ya to lamu kireta ulamu kireta mapo otaki reveite ok eyokani yaya komanda alfa eyokani esengo mingi so vuma bozwi mate ya bosaleli yango ndeka tolobaka ke elo musomo neza yango mokie meka kosalela yango tala resultat nango donc okay luka musika pamba me resultat eza nango eloko ekoko bikiso eza nango kaka pembeni donc yango yo bomeka kosala batanga wis bobaka tanga wis kobaka eza makasi ekotrete yo bapota o tobengaka pota libomo to tobengaka bato oza na pota libomo pota libomo do pota libomo e obika teke ope bapesi okiso meli non pota libomo omona poza la bien fo baka tanga wis fo baka baka na kati kuna ekotrete bapota wana nyosa mike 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 jize umba diamanu wa okoti retar yenge na oyaya na na betela bino disolo ya mwa mwasi mwa ndo yebisanga kaka ayo ka mukongo pasa ayo ka mukongo pasa ayo ka mukongo pasa iya yanga mukongo pasa iya yanga libumo pasa nga mukongo pasa ah nebisanga bon fo baka tanga wisi abina nga ina obaka onde ni nebisanga biya ko zo onga na sina sala aye azwa tanga wisi nebisanga bite ko tselo nga pa na ngati parce que nebi ba miracle na onde sala mira ko donc ile tselo ngopena tango koma na ndako kwa msa tselo ngokuna na kati ndako. Merci matondo na agency Kialunda Lukwa. Nebi senga bina iteke eti na ona pesi yango nebi so komi na ndako tsango susu na congélateur ezwa susu ma ekanga masubi ebe si mabongo tia. Me yeba ke na prepara ki ka ni na prepara bino ko sona ndi swaka. Yeba ke eko sona kati parce que loko sa ila ngo penza te donc ekuto na bapota. Bapota wana ya omte kreya biso ba mikongo pasi, ba nini pasi na okote mabiete makolo pasi bapota oto zaka na ngona basi na biso sanko yeba. Donc inabi ekokuto nango papi gento lobe la vie sikoyo na ebisenga bineke nango na kati ndako tsa yango soki kangami makasi après otie yango oyebike amema na kati ndako ayebisenga peke ezu nango petan ayebisenga ke bon siko na inatia siko na yebi deja ke makamuni ni mwa mosa linga mona loko ayebi yango te ali ayekotia tango atango ayebisinga atoki nazoko kati ezo swa nebisi ko se loko te sala bo panda bo tamo bo parce que kuti na maladi donc faut traiter maladi wan ezo azo balo ebike mobali na uti musala yeko kuta ina ba souffrance wana o makamoni asoko akutu ko lobate mobali mama wa benga ka mbala bite mo sa ngako mbala benga ambulance ba mema kaka ne ba obenga ambulance na nzela ka ne ba oke na nzela ambulance a komine bien. Sikoyo ba nosale soni po yebisa ke akomi bien. Sikoyo eloko nini donc atiki ka ba koma na ba kuna me ye deja sa komi bien parce que eswa ka penana ne moko. On dit ba tio ba fumi na ba ngoto na zaka mo amuke koko na nga mbali bosa baka nga na mona okola koko tia mai koko tia mai koko atela nga mai koko kwa zo seka nga tela nga mai na vana na kata mai wana mai mbala moko na minti mai komi na omoto. Donc il m'a été monté eko sila yango moko donc ils ont traité yo koko mai na koko kwa jukanti na mai atina vandi na ti mais na ebisibino après quelque temps parce que na bana ko tonga te mana zaki na za ko tirier ali ko tonga ko tonga ko tonga ba mukonde ça parce que ebisiko ko mukongo pasi koko abina ngano il faut obaka ali nde makam na monaka akoko abina ngande sali boye nde oyo ki pasi boye donc il faut bandela ngo lisusu posiko e mesa na yo nde ale 3 jours après koko bi fo na ba ko lisusu na boyi me a koko alobi donc na tiki ka abaka nga abaki nga lisusu ale na yo ki sou pas wana yo ka kite na ndenga liboso mais o no sa ko meka omba liboso ye baki e wo swa yo c'est ça quoi simo resistant lombo donc au moins to za to vivre donc yangwana tanga wisi musa nongo yango na soko meke on bali boso ekosome ekotrete ona lobi bande ko akomeka on isiko ozala tango ezo so kanisa ka ya kuyala baike ekoswa boye ma pre e osala o bien nanzo to se sentir vuma kimobali pemba moko yo kapena
pour sa pene ki mobali au sala ou fuma pena tamsuki ou lukape mwasi. Donc il y a un moni ba mabali bele ba simi bali bele bona makasi bilo moka ba simple simple mon onka lokwa simple e ko peso makasi mo boye e ko yipe ko ko kitisa oba makambwana o ke yo obwa ki la facile facile donc dès ko bando sala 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 kango soki obwa kango yena ngo ya liboswane ya ka le deuxième ko e o peso mo temps donc yangwana meka yango omona nde nini e o sala yo comme ça limewona ngabe na otsango wana opa monya ninga tuna na ye obenyinga tamsusu ozwa pe mwa conseil moko ya nde mosusu nga mama na ngatanga zaka na ndako ana sexa bino mama nga zaka tanga zaka na ndako ndo sai sabato a na poto donc tamu na bing saka e abandosa suki ba mibali oba oya na ba probleme nesika na oba makambo kanga pe na osala boye banzeta manga banzete na biso ba fimbo banzete pesa mibali makasi siko so asali yango omuna tiango wana mais siko mona osala mosusu a pete makasi Ati yon siko mpanzi, siko mwona ebi singa mama. O wana na tia ya papa, he. Me o wana ndeza ya baki. Yanga, siko mwona nga mutu bando seka siko na mama. Siko mwona ta mwombaye na nga waipsa he. Ya yo yango, papa yufo mela. O mwona ya lobite, enga no mela. O abite tete yuko mela o te. Don, po a yebi ki, yu zana o makasi. Siko na peso o ya makasi o mela. Po o bo mela nga mwana bieli kamuni. Donc c'est ça ma nzeta bokoko donc ezala vuma bon et pesa kapena makasi na kati ya nzoto ya kibobali pena esala atanki mobali donc ya mwana matia ona memele bi ona tongwa lelo ke toye bababilo msoso mona muke muke ya umtelo la souffrance ozoyoka mukongo pasi wana e osila batangawisi bele bateka na baba mama batangawisi bateka na baba batangawisi ezana mwana me tong yomo po sala on pe ya yomo ko et vous avez tant souma kasi tant souta ngusi yo azote ka pe mona eza o parce que na business mingi mi bateka ka ba o pona ko baka soki ezani mina otso lo bate na otso lo bako baka ezali fo sala tango so kotina reta comme ça fo banda video ne bandeli nde o ye basika makamba ngwe wuti kaka tanga wisi o palula ngo sokoli yango paloli après o tuti nde Oye balo onye salaka. Jize wumba, diamano ayo po koti na rita. Me, mate ya vuma oye bik sa anzo tuwe zawana. Basi pe belito koma ba feble. Mbale o salaka bo wana lembi. Wakako wana lembi. Dok, tangawisi yana makasi moko. Omo na oka boye me. E treta kanzo tunande moko. Obo ya mga mbako lemba wana. Ibando zawaza wana mpe naso mingi mingi te. Dok, tangawisi. Oya koti na rita. Vuma bandela video oyo ka. Ndenge mate wito le kapo na likambo etali koza makasi na nzoto na bato Steven Minzangi yenge mbute si okomo na o. Dok yangwana, obokoti na reta bo bandela mate ya kubiki sezali awa po na ke moto abika yonto olo baka ke toke na nabako kene bandara nzambe fali ba mate ya mususa boeza laka po te ma pepla kota kebele kuna ate ya mamale malemba ye bagilu unya kusane lu unya usala te oto zana ba poto ana bamboka ba poto ama kamone ko simba te pa yone ya makamba afriki no ukuzwa pena sisema ndako no memangu afriko ya na wande to pesa ba exemple ba indie so kote na ndako na ye tanga bimili banda azana poto azana France azana Paris azana Allemagne azana Hollande azana suki wapi suki wapi me tango otsoka kote na kati ndako azana akumi na end Donc makamuna bango batina bango koliana bango babiloko na bango isalisa ka bango babiloko na bango batiaka awa oto koma ko copier bango lelo na ba umona yo kongole po kamacho bambu ki babiloko wana musweza ka mona wana po akufela mobali oka wana pona po me kongole mona kulata ye pa kamacha bandu bamba bambu mana a ko copier n'importe quoi ko copier n'importe qui donc yangwana bango na ba chinois bato bamboka mususu basale la ka babiloko na bango ya bamboka na bango na bakati ya bandako na bango bakipaka teko foto tala pe saison pe to wana ba saison boy babiloko mususu kuto ya baindia ko ba pili pili moko toke soko zoto kame uza na hiver donc pubo likuwa ko frekante bato wana te sozo frekante bango omu na ba makamu na ba omu sundeza ka makasi me uza na hiver me ba usale la banzete ya bamboka na bango Me biso ya biso so bandika ko yebisa moto ke zwa tanga wisi koti sango boy oyoka bandi ko banga deja na na mekite me deja za komi o foto ki ba ke ba rapi na babiloko wana ezanga ba doze ezanga doze lo ni ba biso mela 10 milangi non ba biso mela soki 50 kantini non ba biso juste kaka mukie oyo boye koti sango na sima na yo koti saka bill ya boye ezalo ko bill
suka ngona kati na okuna na na sima na okuna koti sango penza tango okota ko tika ngo permete parce que gobima do soki mwasi muta okoti sa yo ango koti sa pena musapi no pene kota ekeno kota vema na kati kuna ekene pena kene osa deja na nzela wana esike zo kote zo traiter parce que soki koti na kati te ko vanda bien te. Donc il faut tout bango penza au quotidien au penza bo so moi si mtazo kota yo yo mope mama yo mope moi si souriza yo mom to salango kotisa on a ba gene bolanda ya ku yelo ba gene bino pe bo bala te ma balaxe bino pe lo monte o mono ba ino ka lelo bi mbala ba ine yo ba tu musu du ngako no lo ba ba mama o yibi ke no yibisa bino makama obaka o na sima mais bo ye ba kezana ba sho babaka na liboso yo so zo mona na sima za danger eza pasi mais ye ba ke Eza na basi ubaba kaka na liboso. Liboso na biso basi esika mwana bimelaka. Batu babake la isika wana. Mekuna kutona lobido na ebite so na sima ku deja omona kuswa. Mesiko na liboso ubange la onde eni. Me babaka kati na liboso. Do yango omona. Oka o. Eh mwa mwa salaba nazo nga mubayi na nga mubayi na nga kima nga. Oyebe lo te. Yo yebe lo komoko te. Eza ba sistem na biso atanki ba bantu. To bande babane kusayi la onde wana. Ale mubale ya kusepe la nona kati ya omono bien. Donc si ko lelo babiloko balaksango te po aski ko maloko babiloko asoni e ko maloko boko mobinga ko kibonganga donc allez busaila na ndeye na bino busaila buzo ba negatole na bino aminde ba saila bino sona biloko nini allez bana ko kota na katere lobi lobi o komi lokwa suke loko nini après lobi ba to msusu kutu ba koma omuna atie loko mobo na kati omuna kangami akomi mokie azo azo mo liza zongi vierge o yoke zonga vierge ndeye mto si ba devejo ba ndaka lakala wana si ko zonga la vierge pa mobali susu kaka pa yebi yoza kana o vierge te mais en même temps wana ba biloko ezali ke eza biloko mo so zo tsango o kozalande bien mobali ndako yoka yo elengi o yoko bien eza te ka mono vierge a mono kangami ba vierge wana bo lukaka o tsa ba ba kisi moko boye suki ba mutu msumu ko msumu mo sima zo la sanga libanga mo ezalo kwa diamant na kasaba mama ebele bo landa bo boye makam na holoba libanga lokola diamant zo ngela lokola diamant a lobi na nga ya kuyelo tali banga o babise nga na tsaka ngona se na nga mwasi mais libanga lokola diamant nga be apoy o sa nya be apoy ko kanganga e o kanga se na nga mwasi suku ikangise na yo mwasi tango suku yo mobali pona mobali suku a saloni po boma mobali abato ozokisa zokisa mobali abato ali wana ndo bona onde bien wana ya wana ezaka maladi mamo bo bozo ko se contaminé donc maladi na yemba moko ezuya yo ezuya parce que bo onde mteza mabe o luka pe ba cancer wana zo luka ba cancer mais au contraire oyo yes I'm busy OK donc en même temps ba oyo Ezate ke poi komi so soke loko ni, ezaka ke poi pesa o, makasi o se sentir bien tanke mwasi, atake mobali, e peso makasi na nzoto, oke, ozala bien, nzoto na o ezala malamu. Don, yangwana ba mama, bo meka yango, ezaka pona ba tatate o kaka, bakuma oyoka ba mikomo pasi ba koka koka sute, ezape pona biso ba mama, eko treto pe nzoto o se sentir bien na nzoto na yo, atake mwasi oyoka pena, bien pe ozana mobali na onande moko ya malamu. Donc matia yangwana yeki na makambo etali tanga wisi ko baka obye ko mela ndeni esala na kati ya nzoto koko mela peza nango bien meke na ndenga libomu okoki pe ko tungo la peza nango bien meke na ndenga libomu mais tango yo baki eki ko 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 boma yo ba pota na yangwe kreyaka ba pota libomu ba mokongo pasi ba makono na okotambola te na okote ma bien te so nena te ma mokongo a mokongo pasi donc yangwana babilo kwanza okoma baka ngo muna ba moko nzote telemi nzote komi o makasi ma mo nzote telema bien donc ekipete mwasi bien mobali nyonso biso na sozana ba nzoto donc yangwana mama so papa okokate so yoki matea baka papa boluka ngo kotisa papa na sima mama yo okokano yo moko okokano yo moko zwa vaseline pakola na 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 nis anis na yo pakoli vaseline pona efasite yo kota bien moka mukeka lokwa mwanini opakoli pona efasite nzela otango otango na kati ekene na ndemo ya ya facilité donc yangwana vraiment na kumisi bino nyo subolandi ebele pe ba obolanda nga na sima bata Congo bata partout bisika bolanda nga na Equateur bisika nyonso musika musika bobenga nga vraiment na okumisa bino mingi même si bozwa ba choc mais opene concerné pe bino ba bozana ngo wana pembeni na ona pembeni na wana mais ozoko komona ngo te ozotala makamu susu bokoma okufa pamba pamba bokoma okufa pamba pamba bokoma ba maladi moko pamba pamba en même temps bwana ba biloko na bino koko sai sabino bato bolanda nga na bamboka na biso bisika bozali partout partout boye ba penza
boye bapenza ndi nini ya kusayela kaba ya biloko na biso ya biso ya mboka ya wana ndi zali makasi na biso ba ope boza na ba shoki kulanda ya kuyelu nini na ba shoki na bilo boza wakabo mesa na ngaka abongo donc tuzao na nakati ya kumudia totila bana kumudia totila nyonso na pisi bino ba mbote ba lusako na bino ba yenge ba makambu nyonso kimia fuma ya bakulu na biso za na biso tuzao na feti na biso ya bana kumudia totila ndi tobaki zali 19 mai na uti adresse na na kwa na video o na kwa adresse na numero telefoni o ni bo kontakte ya biko mwa nzambe na moni ote ya matondo perle noa na moni bino te lelo so bo zana ba misala donc isika bo landa video o ya kuyo la pesi bino bambote che ope ba ya nyoso bambuta nyoso mbuta cheli bambote na bino nyoso soden koni bambote bino nyoso kuna bo isika bo landa ya angwani ya diamona amida France bambote nanda kuna na koko mer en tout cas bambote bele miko ebele na yoki ote bon benga ngai donc mbote na bino nyoso bo vita ya kolanda ya kuyalo tokute na bino na matea oye koya parce que boya na jour ya le 19 o amona oyate héritier ti triple héritier na ti Congo vraiment ya kuyalo invitation ya ngo pa na yo oyebika ya kuyalo linga ko mingi na bio polinga ya kuyalo mingi donc il faut za wana jour ya le 19 mai na makambo itali 3e anniversaire ya bana kongo ya totila vraiment mutu nyoso azana ya ye le bienvenu oh nyoso oyo il s'agit to kanga na kasa to kanga makuna nyoso ya mboka ya kozato sa tu mwa batu ba oyana basi retrouve na mwa babilo ka mboka ninge ya nanga adini na pesa ya makanisi mwa manyoko mwa nguba même atanta bana kwanga londe kozala me bipia tope kozanga te to sale fort to mikutsa mwa babilo pe ya mboka na biso pona batata oyo bazana basite basi retrouve balia baponduka la basi retrouve to meka kosa mwa muke muke pona mutu nyoso a si retrouve donc etokutai na bino eyenga oyekoya ingeta otepe.